liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzakumba na kombo ya nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela na kombo ya mawija nangila pe na kombo ya bakota nyonso bomo mesano tokutani isusu mukolo mwa lelo mukolo esengo mukolo mwa misato mukolo kozongisa matondo ebaya nzakumba pamba te azali kobatela ngana yo butu pe moi akabelaki biso pema ya bomo ebwa seko ya ofele na ntina ete tokokisa mokano ya etinda ya mabombani oyo ye achekat na ngayo ntina yango wana bakoko balobaki ete lokola tozali bikelamu na ye koya na biso na kati ya mokili tobanga eloko moko te kasi tozala na espoir ya kodevelope mokili mpona totambola na esengo nde bakoko balobaki kotambola na esengo na kati ya mokili yango nde moto elakisaka lolenge ya kotambola na nzambe elongo kasi soki tokomi kotambola na mawa elingi bake eza na quelque part oyo tobebisi ezosenga tozonga tobongisa mpona tochasse mawa pamba te nzambe aza mawa te kasi azali esengo eloko apesaki ngai na mokili oyo tozali biso mpe ifo tocreye bisengo oyo ekolongola biso kati na mawa mpe ekotya biso tozala na espoir ya koexploite oyo tozokobenga lokola ngonga to ya koexploite misala bomoi na biso kati na mokili yambo to bandamanaka na biso ya lelo tokozongisa na matondo na nzakumba mpe bakoko bwa biso pamba te banyokwamaki ntango molai kasi balobaki ete atako mpasi moluti kombo na nzambe ekoyanola biso yango tozoka esiko na biyano ya mpasi nyonso oyo bakoko bamonaki mpo na ngai nao mpe tosepela na bolamu ya ekolo kongo mpo na bayindo nyonso ya mokili moma basepela mpe na bolamu oyo nzambe apesaki na kati ya etando ya bamabele na bango elingi kobake mopepe oyo ezoya tobaki deja ke mopepe ya kongo asika akoya kozongisa ya biso bolingo ya ebandeli ya mokili tokozonga na unité ya bomoko oyo tozalaka na yango avant l'arrivée ya bacolonisateur pamba te tolobaki ke soki lelo moto mwindo akomi mopimi to mpe akomi motema likundu elingi kobake akopie makambo wana epai ya babola oyo tobengi lokola baeuropéenne to mpe baaméricain to mpe baarabe nde akomi kotelengana abungisi sansi ya kibomoto bwa ye kasi biso tobeti susi libaku enene ya kokutana na bakoko batalisi biso lolenge ya kibomoto na biso mpona toza oyo nzakumba alobaki pamba te moi mwa lelo mutu mwindo ya mokili mobimba tozotambola selon biso te me tozotambola selon les européennes na makanisi bayebisi biso mokili ekokufa banda batikela biso surcharge wana na mituna biso tokomaka oraisonne mokili ekokufa bango kuna baoprogresse bazosala baprojet ya ba 2030 ya ba 2050 yo tikali ka makanisi elali pongi ekomi kaka mokili ekokufa kwani po européenne a changé yo mode de vie ambuye makanisi na mutu mwindo aye awa banjo oyebiso to uta mabele tokozonga mabele yo komika kote mutu nyonso uta mabele tozonga mabele mais ozoboya kotuna européenne pourquoi Eli azonga mabele te bolobi il était disparu yango toyo kosambisa baeuropéenne mpona kolakisa bango ke boyaki mbangu na masolo ya monyato ke touta mabele tozonga mabele mais ndenge nini na monde entier ka koko na bino Eli azongi mabele te alimweka bongo yango biso tobiki ete biso makambo ya kouta mabele kozonga mabele bakoko na biso bayeba ye définition wana te wana ezali concept européenne tobotami nde sikoyo mpo todégage yango na bamémoire na biso tolata sikoyo bomoto ya solo bomoto ya bakoko na biso bomoto ya bakoko na biso ezalaki na morale na yango morale ya bakoko ezolobela biso polele ete toutaka na moi to mpe toutaka na mikili ya molimo toyaka ana mokili pour exercer mpona kosala mission ya etinda oyo nzambe atindeli yo na kati ya mokili solo se solo nzambe akeli likolo na se akelaki ngai na yo te lokoso moyindo mpo tozalaka nsima ya baeuropéenne
yango tobi ke délivrance munene o ezwa liboso to ko évacuer makambutu o yaki na colonisation sans pitié on a tout la libre to exploiter sikoyo mémoire na biso moko. Européen a eu l'action que la terre tourne autour du soleil pendant 365 jours à bimisi calendrier à 12 mois. Mais biso le que calendrier on a 12 mois et ezali à tempérer puisque ils en a 4 saisons. Biso Afrique une grande partie centrale tozaka na 2 saisons, tolobaki saison sèche, saison de pluie, mais tozana ba mi-saison. Na 4 wana donc wana elanga muke elanga munene, mbula muke mbula munene. Donc biso tozana 4 périodes, 2 saisons. Ba nguna baza ba tempérer bazana 4 saisons. Donc ba na mouvement tempéré na makambo etali point culminant de globe. Biso na makambo etali point culminant de globe tozali otobenga lokola mouvement tropique. Toza ba tempéré te donc toza la même calendrier te. Quand on voit que na 4 calendrier on va bindele ba yela biso yango ezobimisa biso plus âgé que bango. Wani po bango ba respecter secret alimentaire na bango via calendrier ya climat na bango ya ndobimisa bango to moni mutu kwa koma déjà mukolo nzoto mbinga mele msuso tuni âge no yoka 11 ans. Mais il y a un calendrier au bon bah il y a 1913 au pape Grégoire XIII na mais c'est Champs-Élysées Grich basalaki a démontré qui capacité autozo benga lokola il y a espace na bango ndé ba déterminer que 4 saisons la terre tourne autour du soleil 365 jours ba bimisi ba année paire na ba année impaire. Mais biso lobi que calendrier o biso to yena ngoto pe o ba ko na biso ba esalalaki akobimisela biso précision ya ba date de naissance na biso tozwa na ba formé mutu se préparer aux ans 40 ans na calendrier tropical ya biso ba bantu to diviser 40 ans par 2 au comme na 20 ans pour 40 ans na ezokende mbambu par rapport ya calendrier tempéré. Mais na calendrier na biso ba bantu tozwa sikoyo na réalité nyo to lobai ke sanza na likolo asala 28 jours. Asala 29, asala 30 ité. Ça veut dire que le calendrier na biso est en détermination ya sanza. Moignon sur le calendrier na biso est en 28 jours. Janvier 28 jours bako babenga ngo sanza yambo. Février 28 jours bako babenga ngo sanza mibale. Na kikongo kuna babengi janvier ngonda ya ntete. Obino boko sana bozolo bagyo bako bayebagi loko moko te mais biso siko toye na makambo liko na mesa to se préparer muta ki maté mercredi wana ezoya tozana bino a tokolobela table ya conjugaison de l'homme noir pona to banda siko ko fongola ba makambo mutu mwindu alongola buzoba o balatsake na colonisation ya kolakise ke bako basage loko moko te mais a tobike bako pe bayeba makambo nyonso to sela lelo donc balobaki nul non visible sol, rien de nouveau sous le soleil. Pour nous sommes au vent kuna biote bako ba eba janvier te ba eba ande kombo janvier te kombo janvier de be européen tu ba eba chel biso kombo wana ezo saela bango misala bazo ko exploiter bola munanga na yo puisque to ba chel janvier eza kombo akoko na bango na minute az esprit donc to ba cheye azo contrôler yo bo yo sko kombo akoko no ni o chel boso comme guide wa banda ko pesa yo code d'accès ya ba parcours nyonso yozo tambwana ngo ça veut dire to bombi bakoko sima misu na biso ekufi c'est comme osenga siko ke to bimisa nde bakoko liboso po bango nde mtu bazalo kwa cerveau moteur yanga nayo da biso calendrier na biso bantu ezana 28 jours pour un mois une année na biso ezali na 28 mois ça veut dire pour retrouver une année ya calendrier bantu tozozwa o tozoko benga lokola 28 mois fois 28 mois tobi une année na biso dans 28 mois il y a 28 jours un mois na biso égale 28 jours so aujourd'hui 28 jours fois 28 jours ndezo pesa biso 784 jours wana eza lokola une année na biso ça veut dire na calendrier na biso ba bantu mwana na libuma mama tozemi esalaka 10 mois
10 mois na eza lokwa na 280 jours na calendrier ya bakoko na biso ya biso ba bantu soki mutu mwana botami na 270 jours azama chombe akembi bien te wana ko photo ça ela e o tozo benga lokwa ba couveuse naturelle donc bakoko ne mutu basalaka ba couveuse aba bamindele lo baba ndoko dondo basali mwa caisse mo ba champou yo ko mona bango spécial ko mo kumisa bango baza mayele ba faciliter makambo mais source ya ba makambo wana o ekeli to epesho accès ya ba développement to ya technologie batu o babandaka ngo banyoko amakandeko ngana oto zana eloko afuta bango te kasi to pesa bango lokumu mpona milimo na bango wana ezongelaka biso de façon ngana mpe tofongwama na kabosh tofongwama na esprit mpona toyeba misala ebele ezozela biso to banda toya na mokili mutu mwindu bafrei na ye bakoma otambwisa lokola nyama lokola meme bakangi esinga bazobenda ye yango biso bikele kwa tokutani na mvulusi kimbangu apesi biso plan déterminé ya délivrance ya biso batu mwindu pe ya monde entier parce que tobeke mundela ocha ba trouble tipa na yekuna toko traiter yango donc to ba na traitement ya étendu na biso to ya etando ya mabele na biso ba indo to tie ordre na makambo nyonso après to bangi kolanda esko ba mindeli donc to contrôler na ba Europe to contrôler na ba États-Unis yango to beke biso zali la communauté internationale bantou to ena vive voix des prophètes noirs pour na ko réaliser promesse ya liloba ya nguya o balobaki ete ngana tokobotama matondo na bakoko pamba te bosaki musala kitoko mpe bonyokwamaki na ntina ete biso tobotama moi mwa lelo tobotami bokokisa ya biso makoki nyonso bolobaki na kombo na biso mpona tokokisa mokano ya makanisi oyo bozalaki na yango bolukelaki mokili oyo bitumba te kasi bolukaki kimia kati na mokili kati na kimia mpona tosepela na nzambe elongo kasi moi mwa lelo oyo pasi moyingeli pamba te kati na biso bato bokeseni ekoti mpe kowelana kasi tozangi lolenge ya kobongisa yango tobeli mopepe na bino na bizibeli nyonso oyo etongama to ekelamaka mpona kozela boyei na biso etambwa bipai na bipai mpona kobebisa nyonso ya mabe oyo ezali kolengelama mpona kozongisa biso nsima na mbala misato kasi bolobaki ete ya mbala oyo bino moko nde bokomimonisa bokolakisa biso mpwasa bokasi na bino mpe ntina ya pasi oyo bomonaki ekokisama mpe elakisama mpwasa mpona bana na bino nyonso bapesa ya bino mokongo bandimela bino solo ete libungi eyaki kala kasi ezalaki biso te kasi lokwa boponaki biso na bilaka na bino ete tokobotama mpona topumula tolongola ngelele kotelengana kati na libota mobimba mpona kolakisa bosolo mpe kozongisa bolingo oyo ekelaki biso loposo moyindo na kombo ya nzambe ya mpungu tulendo ya mbanza belela solo etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa basa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa basa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga tala libota neza konyokwama moyindo po yotikaki nzambe ya bakoko sala nyonso zongela nzela ya bakoko bomo ya seko yokozwa tala libota neza konyokwama moyindo po yotikaki nzambe ya bakoko sala nyonso zongela nzela ya bakoko bomo ya seko yokozwa kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa bansa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa bansa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya baindo mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza
tala bapasi na bitumba pe binyoko na mboka nyonso ya baindo mabeza kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza kimbangu mobikisi mokili mobimba kumisa bansa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa bansa bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo kembo nzambe kembo yokolinga Nzambia pungu tulendo Nzambia pungu nzamba bakoko tulendo ya tinda vuluzi kimbangu na mama nzinga tulendo ya tinda mama nyamega mama wanzile tulendo Nzambia pungwe nzamba bakoko na biso tulendo Nzambia pungwe peva kongwe ye tulendo Nzambia pungu tulendo ole kumu nzakomba Nzambia pungwe nzamba bakoko na biso tulendo Nzambia pungwe bilenge bae na Kongo tulendo ya tinda mama makeba mama mafuta tulendo Nzambia pungwe nzamba bakoko na biso tulendo Nzambia pungwe peva kongwe ye tulendo Nzambia pungu tulendo vidi mukulu wabankambwa vidi mukulu nzamba bakoko na biso oh vidi mukulu nzamba bakoko na biso tulendo ya tinda mama nzinga kipavita ya tinda message mangongele Nzambia pungwe nzamba bakoko na biso tulendo Nzambia pungwe peva kongwe ye tulendo vidi mukulu abankambwa ole kumu nzakomba nyamolo ibanza Mungu mapendo Mungu milele Mungu baba Nzambia pungwe nzamba bakoko na biso tulendo vidi mukulwe peva kongwe ye tulendo papa na loma meifula kabeto yoyo na nzamba banzenza sambuna iki ndombe menyo kwa makaka papa na loma meifula kabeto yoyo kimbangukele nani awana Kongo kimbangukele mvuluzi abandombe kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi bilenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi papa kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya toto avimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi kimbangukele nanyoyo kimbangukele mvuluzi ba mama kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya mokili mobimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi ba mama bakotuna kimbangukele nani papa bakotuna kimbangukele nani kimbangukele mvuluzi kimbangukele mvuluzi elenge kimbangukele nani mvuluzi kimbangukele ya inchavimba lelele mvuluzi kimbangukele mvuluzi bana Kongo boya kato yembela nzambe loposo moindo boya kato kumisa nzambe zamba bakoko na biso ole nkumu kimbangukele mvuluzi
Kimbangukele, kimbangukele, kimbangukele mvuluzi, elenge kimbangukele nani, mvuluzi kimbangukele, ya mokili mobimba, lelele, mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Loposo moyindo, boya kato yembela nzambe, bana Kongo boya kato kumisa nzambe, nzamba bako na biso nyamolo. Kimbangukele, kimbangukele, kimbangukele mvuluzi. Kimbangukele, kimbangukele, kimbangukele mvuluzi. Elenge kimbangukele nani, mvuluzi kimbangukele, ya mokili mobimba, lelele, mvuluzi kimbangukele mvuluzi. Elobamaki de Jean Poissa ete loba to ignoraki, ekomi ngonga to ndimela bosolo pona to kangolama, to longwa kati na kotelengana, to longwa na sima ya bato. Kasi biso mo sikoyo tozala o tozobenga loba ba propriétaire ya bomoi na biso. Pamba te kwa kolala pongi totika ka sous la dépannage. Ya kozela ka posambela nzambe il faut européen da ya olaksao. Po lamba il faut les européens da lambelio na Europe akangi na babuata tindelio. Po oloba munoko batikela kiyo ozo les européens ya kotekela o munoko na e azwa mbongo nawo. Ake nango okomo loba o témoin sur intellectuel bo ba intellectuel abatu mwini déjà bomoni bango ba licencié abatu mwini da bomoni bango po ba titre tout wana munde mutasala ki programme ne apesi bino ba titre na lelo to abatu eza bloqué bazoye ba kosela ki intellectualisme la bango te batu bakanisi ki intellectualisme eza soka zolo ba français belé yango to baki to botami to esiko na transformation ya makambo nyonso. Transformation to bi to changer makambutu na ba école to zolongola la langue français ba anglais ba minoko to ba pa to tasko minoko na biso to ena programme des études programme scolaire ya yo mo mutu mwindo ozela shute ke européenne nati de lo programme à classe bo mokili o e bandaka na nzambe elongo kasi yo sko yo vandi ozoze ya basela ba makamnyo su batangisa yo balakso makamnyo su bo yo moko mukonini oko se faire face oko fournir effort. J'avais dit bato tant la Bible mais bato comprendre puisque dans la Bible ka bazo ça bon déjà des mutu à revivre la moto kinae mais bino pour vivre la moto européenne pour to vivre il faut européen d'aloba quand on dit que makamwana tout on peut pas mvuluzi kimbangu ezo ya kosokola Congo pe ezo ya kosokola mokili mobimba pona bato na bato bazongela position ya fonctionnement ki bomoto na bango tozo kende tolobaki déjà que mokili o kala mingi te koningana bakoko babiso bakomona na mpoasa bakolakisa bokasi na bango lokwa biso to ignoraki to pesa bango mukongo bazoya siko komilakisa po toyeba ke utaka toza pe na babikisi na biso kasi to pesa bango mukongo puisque bazabolo to bengi ba européenne ba yeki kosa biso to pesa bakoko na biso mukongo ya moto zonyo kwa malelo asiko po to bonga eza facile to pesa pe makambo bango ba yeki nango mukongo tozongi selongi na biso pa bakoko na biso nde tokozwa siko meilleure solution. Mais si tu penses que nous ne pouvons pas côté, tu penses que tu zones sur le monde pas côté, tu zones quand c'est Yesu mutarubik sabi so tu obi Yesu tu vas ni na 2018 année à mon ana akututé africain mongota obeta tolonga na mona Yesu. Ko banda na ba congolais Kinshasa, Brazzaville, Togolais, Camerounais, ba basambe Yesu, trop mais Yesu amona na te. To bi ke Yesu na bino abela malade nzoko to zana bino awa to kotala sikani oya kwa terrir. Puisque biso to zela na fimbo kekele pona to la tsaye biso banaye to la tsaye be erreur o ya sali a limiter bato basali film ya lokuta mise en scène balabisi mundele mo kuna bazo tourner Yesu lo sambo ni otikeli biso alobi prier tata biso zali o likolo donc notre père qui est aux cieux biso lobi Yesu o sali erreur puisque nzamba za likolo te il est partout donc soko répondant ba ye ko no que prier notre père qui est partout. Là, on voulait te féliciter. Mais le roi, il a dit que le sambo, il y a un sabolo, il y a un sambo, azali partout. Donc, Jésus, pour ça, il y a erreur. Dans le sambo, notre père qui est aux cieux, ça veut dire le sambo, il est contre Nzambe. Tout notre père qui est aux cieux, Nzambe, partout. Donc, place Yosa. Azali na kati nzoto na partout tozali ngana na Maroc aza ana nzoto na ngana ko keluke na États-Unis te partout na otambola na zana
na kokeluka na Europe te, mais bato mwindu bakomokeluka nzambe ti na Europe makawa tout tozo kwambala yango eza bosoto yango nde mutu ezokonuire biso makambo wana lokola babloka biso déjà na occupation spirituelle ali makambo tout otikali nango na physique toza toujours occupé yango bomoi lelo bapoliticien bazotelengana bazokelukaka basolution pa bamindele mpo na nini mpo mutu na biso babloka yango déjà makambo tout vision na biso baboma tokoma vivre nde na bavision ya bato ke ovandi ote européenne alobi badinosaure bazalaka bo asali bafilme alaxi ma baforme oyo ya olaxi ya lokuta asali Google atie bamémoire na ye moko grave kuna na kati apesi yo komolanda bainformation nyonso ya monde na Google tobi toye kolongola makambo mosusu eza na Google eza lokuta biso mpe toproclame yango ande mte kosala égalité toye kotia écriture congolais pirement bantu na clavier ya ordinateur po yo mpe africain oyo banda mpe kobeta na écriture na yo donc makambo obiso toye nango yango wana yango tobike tozali communauté internationale bantu donc yango to banda manaka na biso ya lelo tobayeke objectif tobotameli na yango toye mpo na fin du monde te mais toye nde mpo na kosambisa baeuropéenne kokanga bisaka makambo na bango nyonso kozongisa yango yango wana nde kolibéralize toute étendue de l'Afrique bokanisa makambo oyo tooloba te ke oyo bapolitike oyo bato bazosala mpo yango mito ebikisa biso te bapoliticien tolobi bazali baesclave lokola baza baesclave ngana nde moto tokobikisa yango mpo bango kuna eza lokola batia bango singa na kingo mundele asala programme apesa bango babureau atia na balwa kuna ya fonctionnement bango bavivraka selon balwa wana yango bozomona ministère ya justice ya pêche na Congo akokosomba ta babato de pêche te soko tozoya kuna mpo toyeba nani apekisaka yo kosomba babato de pêche mpo mwana mboka bando kolia mbisi na ye ya solo olia azelaka bambisi oyo eza poibe ezokita na Europe batia yango na bacarton eyokitela biso wana ezokodétruire peuple soko biso toye na balwa nyonso mpo totalisa bino ke bozaki diba mingi bozowelaki bokonzi me balwa oyo botambola nango ezali balwa ya bowumbu ezofaire chier peuple ezokofaire nuire peuple tozoya sikoyo tobalola politike wana tozongisa yango sikoyo na lolenga bakoko na biso soko oza ministre ya justice okotravaille justice ya koprotéger peuple nao okotravaille justice ya kobatela biloko ya mboka mais justice ya bamabele nyonso ya Afrique mundele aza likolo ya justice wana ayaka koti nzambe akati nzete akena yango sikoyo tozoya sikoyo mpo totala bajustice toyesa mundele omoni justice ozala nango na France ndenge bino bozalaka biso mpe sikoyo tokozala na ndenge na biso comme ça tokutanaka peut-être na bacollaboration famille ya Yesu déjà bamatela yo pona ba exploitaka bomengo na donc tozokende pona to comprendre que souffrance nyonso tomonaka ezali grâce aux européens basada ya bamakita bango nde baocha batrouble na baboka na biso soko tozokende kimbanga omema biso po toyeba siko bosolo wana etant toyeba bosolo wana tokoevacue bango nyonso tu tofoudre bango dehors nde bamisisia Congo bayemba eke yo Congo tokomi kowela ona mais objectif mo eza na kati balabini tocha bango libanda donc tozoke siko po tant toyeba zabolo nani yango towelaka na ye mabele tu ezaka Congo te tobika bazabolo bauta na mboka na bango bazali babola bayaki bilamba opasuka me bakuta bakoko na biso na ba velours na ba limpire original bakenda biloko nyonso bakenda bachango na kati ba mise après bazoya kokosa biso te bino tala tokutaka bino na bakitaba bafabrike bafoto to bifilm wakekele ezoya mpona kosambisa mundele par rapport ya bizoba nyonso oyo ye adenigre bakoko na biso alokwa biso ezali bakita ye na bango to basuccesseur na bango toye mpona kosala continuité ya baprogramme mpe ya badossier oyo bango batikaki ke biso tokoya koelabore makambo wana nyonso ango tobike soki boza communauté fo bopesa plan d'action na bino donc biso kutana bakoko bapesi plan d'action ya makambo tokosala liboso tolobi ke Congo eza biso toko
déloger makamunyo soupe ya kikoya puisque biso za coloniser malgré minduki ekobima mais bako na biso pe ba obima pour détruire minduki wa nyonso ndenge tolobaki déjà que tozo kende na mouvement moko politique ba mindele ba préparer ba triquer mais bakoko pe siko bazoya pe siko kotia siko oya bango poto bando kotambola siko selon programme na biso donc eza bitumba ato kobunda na ba mindele avant départ to avant changement ya kibokonzi tozozela yango to bayeke bato baozela le 23 décembre mais biso bike le 23 décembre makambo ekobongwana espoir ekokoma désespoir liloba ya nzambe bomwa seko oyo bakobona biso otika seko kasi biso tokokende na détente ya espoir oyo ezoya na 2019 aluka tozopusana déjà kala mingi te mokili elingo ningana mpona toyeba vraiment toutaki wapi mpe tozokende wapi moto na moto amiyeba position na ye na kati ya mokili pamba te bato bakotelengana bakoyeba biso esika kotia makolo te bamisusu bakokoma pepele lokwa makasi ya nzete elandaka direction oyo mopepe ezomema yango kasi biso sikoyo mpona tolatisa nzoto na biso bokasi ya kolengela kobunda bitumba moko ezoya liboso tobi lelo tokobeta losambo ya mboka Congo et tokoclôturer na losambo ya ouverture ya Matadi Mayo après topesi mateya na biso ya mokolo lelo kimia nzambe pour mutele ndamba nzabele tamala mupepe ya PV ya Congo pona kobikisa mabota na biso kopesa biso kimia kati na mokili kati na kimia kolongola ngelele bokeseni voile pe kotelengana pamba te eleko yango bolobaki ete bolakisa bokasi na bino lolenge nzambe pour mutele ndamba nzabelela amilakisa ye kati na bino lokwa bolakisi biso nzela ya nzambe pour mutele ndo solo tika ete mukano ya linongi na bino elata biso pe ezongela biso bakitani na bino mpona tosala misala ya solo na ntina ete tobengama bakitani ya solo kilumbu kwiza mpe vakongo banani bamona yo banda ombe bamona yo kilumbu kwiza mpe vakongo banani bamona yo bando ombe bamona yo yayikembwa nzambe embo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo kilumbu kwiza bakimbangu banani bamona yo bando ombe bamona yo kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo banda ombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo kilumbu kwiza bamafuta banani bamona yo bando ombe bamona yo kilumbu kwiza banzinga banani bamona yo banda ombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo bando ombe bamona yo yaikembwa nzambe kembo banani bamona yo solo banda ombe bamona yo imbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa upasi tunina wiza kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina wiza kimbangu wiza mupeva Kongo wiza watu sadisa mupasi tunina kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina wiza kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa muboloko tunina kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mupeva Kongo wiza kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu sadisa mupeva Kongo buzindo mbema ya mona
luzeimo mukusosa lusasulia nguluzi kimbangu emayalonga ngalwa simamo kwa bando benga lufeti wilamo nga kimbangu oyo namona bino boye byango pona kolukanzela ya lobiko ya baindo oyo naloba bino bosimbango baba indo kaka boko yo kango liloba nzambe bo mwaseko wa bakoko na biso ekotika la seko nzambe ya bakoko na biso akonga mungali akongo nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela mvidele mukulu wa bankambwa Mungu wa milele, Mungu wa mapendo. Tobeleli yo pe tobeleli yo pe kombo na yo kombo na nguya nyonso. Tobeleli bokasi ya ebandeli ya mokili pona tokokisa mokano ya ndingisa nyonso oyo pesaki na bakoko bwa biso ya kokamba mokili mobimba na kati ya kimia kati na mokili kati na kimia opesaki biso moi na yo pona bomoto na biso eyeba nini tokosala lelo na lobi pona tozala na makasi ya kobongola mokili na lolenge ya Nzambe solo. Opesaki biso sanza na yo pona bolingo na yo elata biso banso mokili mobimba pona kotonga mabota pe kosepela na manso oyo pesaki biso kati na bomoto tozana yango. Opesaki biso minzoto na yo pona misu na biso emona musika pona boyebi na biso ekundola bozindo ya mokili pona tokundola bamabombami ya kosalela misala ya kotombola lokumu na yo nzakomba okati ya mokili. Opesaki bakoko na biso ekolo Kongo lokola bakengeli ya bilanga na yo na ntina ete tomona nkembo ya bolamu nyonso otondisaki na kati ya etando Kongo pona tosepela na yo nzakomba elongo. Opesaki biso mupepe na yo pona bomoi na biso ezwa ngonga ya bovandi pe ya boumeli kati na mokili na ntina ete tokokisa mokano ya etinda nyonso nzakombo tshaki kati na biso. Opesaki biso mabele pona kotya matambe oyo ekotonga elembo ya mulongo ya bileko ebele oyo bakoyingela kati na mokili to pe bakoyingela sima na biso. Pamba te biso toyingeli sima na bino kasi mulongo ya bileko ezali kokoba pona kotombola ndelo ya misala ya eleko na eleko. Opesaki biso mai na yo pona bondeko na yo etambola na biso elongo na ntina ya kolengela nzela ya baye bakoyingela sima na biso pe kino suka ya molongo. Opesaki biso mokili mobimba pona tobomana te toyinana te tokabwana te kasi na ntina ete totonga bisengo ya libela na libela pona mitema na biso etondisama na bolingo ya kolinga na biso pamba te tozali libota moko mokili mobimba. Tobeleli yo na nzela ya milimo minei
oyo esimbi mokili mobimba, moto mabele mupepe, mai pona toyeba mabombani ya basonge nyonso ya mokili mobimba, pe toyeba nini tokosala na makoki manso opesaki biso na bomoto toza nango. Tosengi peve ya Kongo elata mokili mobimba na ntina ya kolongola mabe pe kongengisa bolingo ya mokili mwasika. Nzambe ya bakoko na biso akonga mongali, akongo nzem chemaunga mbunga, tobeleli yo na kombo ya mama Koko Nzinga, mama Kongo, mama ya lokumu nyonso, mama wa bokasi nyonso, mama ya libota ya Kongo pe ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Ozongisela biso bokasi ya mobimba ya bomoto bwa biso tobungisaki pona kozongisa kimia na mokili mobimba. Mama Koko Nzinga solo ozali fololo oyengengaka, ozali minzoto ya tongo. Lakisa bokasi na okati na libota na ezali kotelenga na butu pe moi. Tobeleli molimo na yo pona kongalisa minzoto na biso ezalaki kati na kotelengana. Natina ete toyeba musala na biso na kati ya mokili. Olobaki yango polele ete biso nde tobandaki mokili mobimba. Bofongola bizibeli nyonso ya banguya oyo bolobelaka na kombo na biso pona eleko na biso po tozwa makasi ya kosikola mokili mobimba. Kolongola bosoto nyonso ezali kozongisa mokili sima. Mpepe na bino na nguya nyonso peve ya Kongo ebebisa nyonso ya mabe oyo elalisaka biso mpongi tango nyonso pe ezongisaka biso sima pe ezongisela biso bolamu nyonso ya Kongo tobungisaki pona libota na bino elongwa kati na kotelengana pe moko na biso akutana na bolamu ya bomoto bwaye ndenge nzakomba atindela biso batu na kati ya mokili. Iloba na bino ezali nguya ekopolaka te lokwa mayebo na kati ya zamba kasi echami kati na biso pona kokokisa mokano pe kozongisa biso manso oyo tobungisaki. Opesaki mboka na biso Kongo pe olobaki yango polele ete tozali libota na Nzambe solo elakisama pe mona na poasa na mokili mobimba eyokamela pe etosa mai oyo elobamaki na bino ba mvuluzi pe bambuta za bantu. Na linongi oyo Nzakomba apesaki kati na yo olakisaki biso bilembo ya bokasi ya ekolo Kongo, nzete ya sanja dia Kongo, tadi dia Kongo, ngengele, pe wolo, palata, pona kobongolaka ekolo Kongo tango nyonso ya sika. Bozali wapi libote zali kosila? Bomimonisa kati na biso pona kobikisa biso kati na pasi oyo eumeli tango molai. Bolobaki soki tozongeli bino solo nde bokolakisa biso bokasi na bino liboso ya mikakatano nyonso. Mapamboli ya bosolo nyonso botambolaki na yango ezongela biso bakitaye na bino pona tozala na mpiko pe molende ya kokoba yenda ya mikumba ya bamakoki nyonso oyo botikelaki biso ya kobongisa mokili na lolenge ya Nzakomba solo. Tobeleli bino nyonso na kombo ya motindami na bino Mvuluzi Kimbangu atondisa biso na nyonso oyo botondisa kati na ye pona totombola makanisi na bino na tina ete tokokisa mokano ya posa ya etinda na Nzakomba oyo ezali na kati na bino pe na kati na biso. Nzambe ya bakoko na biso topesi yo matondo mingi
lolenge okelaki biso loposo moyindo pe opesaki biso etando ya Congo. Kombo na ekumisama na mabota ya bayindo nyonso ya mokili mobimba. Etikala sebongo bongola meso mwene pona mokili mobimba. Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko totondo. Totondo lisusu pona bakoko na biso pe biso moko bilenge nkoto ibale o totindami na liloba ya nguya bambotaza bantu balobaki solo ete boye na biso tokoya na lolenge na biso kasi bakokamwisa mokili o pamba te bakolata biso nzoto pona kobebisa misala nyonso ya bazabolo pona kozongisela biso bosolo pe lolenge na biso. Etikala sebongo bongola meso mwene pona mokili mobimba. Ezali esengo mingi nde tokutani mokolo lelo. Kasi mokolo lelo tozali na ngonga mingi te, me matin na biso ya mokolo ya misatu ya lelo tozolobi ya makambo etali détermination ya cahier de charge sur la voie politique et la voie divine. Tozolobi ya détermination ya cahier de charge sur la voie politique na voie autozobenga le voie divine. Mais so totali lelo na calendrier na biso ba bantu tokoloba mwete tozali le 16e mois 5610 années. Donc lelo toza 3e jour à Sanza mais toza na 16e mois. Bonne année na biso to fêter na 28 mois. Donc totikali lelo tokoti 16e mois. Bonne année à Afrique mobimba to fêter ngo na 28 mois donc totikali na 12 mois pour to fêter bonne année na biso. Biso fêter bonne année le 1er décembre était ou bien le 25 décembre ne bino bo fêter. On est dans programme européen. On a besoin kumisa bazabolo. To ba mutu mundu nyoto to fêter Noël, azo fêter fête ya ba PD. Pour Père Noël azaki un PD boyi makam na été. Moko to zo temps to ko loba makam na été. Non, biso a to fêter na décembre to reconnaître fête le 17 décembre. Fête le 17 décembre nde to fêter ngweza mukolo o mboka na biso ba pesa ki en Congo ya Congo. Et Congo ne pesa mali na mokili mombato ba pesa Congo Congo Europe azalaka te. Cameroun azalaka te, Togo azalaka te. Wana mokili bandi batu bazaka mibale, babandi ko bota. Tamba boti bana ba mwa liboso première génération bana to bandi ko bota. Ba oba yaki sima wana nde to se retrouver na la reine oyo to bengi la reine ya bonté na biso ba bantu esprit na e oyo to invokaka yango chaque vendredi par rapport à la cérémonie ya fête ya bonté to laksa pa makambo ba to pe bazaka na biso déjà o to célébrer na ba makambo ya bonté ba yebi donc to zo yekola makambo nyonso to koyeba fête na biso bonté na biso to ando ko invoquer esprit ya mwana mwasi apesa mboka na biso kombo Congo azali lokola reine ya bonté na biso photo eba formule pour tukutana na esprit yango donc asiko tozana na ba arrangement ya kobongisa ba makambo poto bana siko ko exploiter ba bolamu na ngwe bombami na kati na to bia tozolobela makambo etali détermination ya cahier de charge sur la voie politique et la voie divine. Esengeli ngana oto eba malamu ete tosali losambo ya mboka Congo na mukolo lelo pe to clôturer na losambo ya ouverture matadima yo eza lokola to fongoli porte et to kangi porte puisque mon pépé déjà et bimé zo tambolé sa musala mais to baike to che mutambu ba miyibi ba koya balandi mutambu wana et to kanga lupango bango ba kokanga manakati lupango tozo kende to mona makamni oyezoya. Détermination ya bilaka mvulusi kimbangu ezali basé na 23 000 hommes. Pona éclairage ya lumière à sika oyo et na stabilité juste ya fonctionnement du monde. Avec to yoga bilaka mvulusi kimbangu bilaka mvulusi kimbangu ko bato tout le bilaka faut na détermination faut na précision ya bilaka mo ekotambola ndene. Pour bapesi mundu kitobo manzoko. Mais il faut se justifier malam po nzoko tonga okufa oaza non identifier awoyale msu na loyenge mais tobi kuna loyenge ozate. De tobi ake
détermination ya bilaka mvulusi kimbangu ezali basé na 23 000 personnes oyo baye na éclairage ya lumière ya sika oyo ye na stabilité juste ya fonctionnement du monde. Bilaka mvulusi kimbangu eza na détermination ya 23 000 hommes tokaboli yango boye toza na 16 000 personnes nde bazali na détermination divine bantu pour fonctionner les 444 directions des études les 444 départements ya misala ya maboko pe bango nde bakodémontrer to pe bakosala présentation ya 444 000 livres bantu elingo bage bango kande baye susu kodémontrer to kopesa éclairage il y a 16 740 000 mémoires. Tobandeli, Tolobi, Bilaka, Mvulusi, Kimba, Nangana yo, ils ont détermination, il y a 23 000 personnes. Dans 23 000 personnes, on a toujours la détermination, il y a cahier des charges sur la voie politique et la voie divine. C'est quoi, de l'autre au monde, le groupe est allé belé, toujours bien combattant. Il y avait dit, préparer ma politique. Mais biso le bayi que c'est vrai natanga beaucoup on a biso pe azaki na lolene na bango ya kobatela mboka yango lelo tozobenga ka politique mais concept ezaki ndenge monté par rapport ya fonctionnement européen na fonctionnement bantu il y a des différences là dedans ce que tolobi que ba combattant to bazo bima balanda makambo politique ezali mu pepe ya mvulusi kimbangu nde mutu ezoko balola makanisa batu ona tozonga nanu na débit puisque occupation ya makasi oyo ezokokanga biso eza occupation spirituelle so to se libérer te na spiritualité ata toke na physique rien ne marchera ça veut dire la politique ezali physique dans le cas physique so biso to entamer kaka bitumba mbala na physique tokolemba tokotia makelele ebele basolution ekozala te mpo bato aya deja bavandisa baza na baminduki bambongo deja ebimaka baza na bafacilité nyonso tu ya pouvoir même kotia biso na batrouble mpo bakoya na corruption yambo bapanzi bino donc baza tekniki nyonso mpo baza bato asoloka kasi biso fo tobundisa bango nano na spiritualité so tokati balien spirituel oyo batiela biso mpo epesaka bongo na biso kizunguzungu wana nde sikoyo physique na biso ekozwa décision yango ekimbango apréparé bilaka na dévolé à préparer plan politique. Tout le monde va avoir pouvoir, malgré que toujours dans la colonisation, pour pouvoir maintenant comprendre l'importance de pouvoir wanate. Comme il dit le gros là, Bambisi va Hollanda Pambu pa Mundele. Genre qui m'a montré que c'est bino accès à pouvoir wana ezali po mukolo bongo na mine ko fongwama boko transformer politique wana boko travailler sur pour na mwana mboka. Bon, oui, ça se voit, que avant de jouer biloko, il faut te que là, pour moi, je vais vivre, na bon mengonaï. Il y a moi, là, toujours kendi. Et là, on va une distraction, on va élection, on boye. Ce que tu vas faire, élection. Tu vas si mon candidat, si tu as calculé, tu vas le 23 heures. Parce que le programme, mon candidat, tu vas et ça programme, il y a beaucoup ou bien un programme européen. Il y a que rien ne marchera, espoir et comme à désespoir. Ça veut dire que si tu as photo d'espoir, on a besoin de bango, tu vas tracer qui chemin à bitumba oyo, bango pe tu vas dans la fongo là, il y a un souk sa bitumba oyo. Est-ce que biso to pesi bango mu Congo to luka fongo là pas Yesu, Yesu a aussi sa bitumba te. Basala qui film mise en scène ya lokuta, pour le bio Yesu a kutana na Satan le kola ngomba. Fallait qu'un Satan soit ébat que Satan pour détruire à la longue. Mais le quoi quand Satan te biso ce que tu es condamné Jésus to bi que bon yo vanda na Satana au kokai au kanga était donc boza ba associé. Le quoi boza ba associé to kanga yo za bolo. Na masolo le kuta o bobeta pour biso to reconnaître Satan te. Biso bi Satan n'existe pas, Satan c'est l'homme puisque c'est l'homme qui détruit. Ba esprit nyonso to mwa bakomba mami wata bazalaka batu lokwa biso banda ko vivre ba tamboli malamu te yango ba se déformer yango to lo ba chaque fois que ils ba ange Gabriel ba Michael bazali milimo na soloka bazaba esprit ya nzambe te po baza déformer batu tout bozo mona bazo kufa ba comme déformer comme na mapapu aza sous ya nzambe te mutu nzambe a déformaté ala ta forme mo boya ko bandisaka batu
donc le roi baminde balakisi bino ba ange na ba mapapu boye bage bazali bazabolo po ba personne déformée nyos tout baza bato ba détruire logique des affaires ya réalité on nzamba pesaki biso to tambola nanu tato bike bilaka ya Mvulus Kimbangu détermination ya bilaka ya Mvulus Kimbangu ezali basé na 23 000 personnes pona éclairage ya lumière asika oyeye na stabilité ya fonctionnement du monde. Ce que le roi Mvulus a préparé déjà physique na biso moto joie d'ailleurs poste pour tout la réalité il y a qu'au détecter to ya ko découvrir ba secret intérieur o ezo bomba na kati ya politique européenne maturité zoya après sikoyo apesi forme ya biso bato to ya sikoyo na divinité po to banga mundele te to ya sikoyo yebise vérité po ya za mutu na soloka azala ma pouvoir ba domination mais biso sikoyo za ba moi to za ba boule du soleil dans la mise na biso pamba le quoi total la moi ça veut dire ezoko percer ezoko kata ba lien nyos tout il y a autobenga ba mysticologie donc tout ça de musala spirituellement peut-être biso to mona te tozotala ka physique o tozali tobi na 23 000 wana tozali na 16 000 personnes nde bazali na détermination divine bantu pour na fonctionnement na clavier ordinateur Afrique mobimba toza nulle part kobanda na Congo ti na Afrique nyonso to omona kuna na kata clavier ordinateur to moni alphabet français mutezana yango to sala so zo beto ordinateur o sala soit na alphabet français ba arabe ba chape o ya bango ba anglais ba cha o bango ba chinois ba cha o bango bo yo africain ko ya yo ezawa ezate yango to esko na misala na ke to chape bo moto na biso et se faire face na baninga nyonso faut to mona bamdele ba déformer vie na biso ba che makambo mais biso ba che biso ba national bango toujours international to yesiko poto se faire paix international ezaka bango te on to bi ke tozali communauté internationale bantu to na traitement de dossier to na projet procès à jugement teke ba mindele po banga te malgré bo senga ba bolimbisi na musika to traiter bino mitu ana to laksa bino façon bolimbisana e ko senga ma basenga mutu bolimbisite na TV ote bolimbisa biso poto pays Afrique te bozela mandat d'arrêt ko ya mutu na mutu ko se justifier lokwa bozolo belango na ba koteri bolimbisa manante po mutu alimbiso so sage mabe il faut se faire face yo yepa na yo episo bio moninga a partir lelo na tiki o salo mabe mais na yo sengo bolimbisi po olimbisanga mais yo zo senga bolimbisi bozo continuer toujours ko nuire mutu mwindu bozo linga opesa passation d'accès ya vite bolinga bino boza kaliboso na ebino ne bo sentir que boza ba choc na bamboka ne yango bo ndi o précipiter bolimbisi pour la boza pardonner et oza na manière wana donc le jugement vient et je vais liboso pona ko lakisa tina pasi ya batu petit na nini nzamba kabele biso mokili opona to nyo kwa mateka sto vivre na et longo dans bisengo na bisengo. Projet d'évolution du travail, il y a un monde nouveau. Dans la communauté internationale bantu to lobi ke bilaka Mvulus Kimbangu dans la détermination à 23 000 personnes 16 000 personnes bazali na détermination divine dans bilaka ya bonzambe babaki toza 16 000 toza répandu na tout étendue de la terre bamisusu na tokuta na bango te mais mutu na mutaza coin na bamisusu tozokuta na déjà pour te fungula mpepa matadi mayo comme ceinture il y a réunification atamboli azotambola pona ko benda biso nyonso za lokwa ema babengi matadi mayo donc matadi mayo za lokwa na Kikongo libanga na yo dans libanga na yo yango biso nyonso toza ba mabanga donc tozo ça déjà musala parce que libanga la tolobaki
ezali aimanté eutaka na sanza ekitaka na ngomba mangenge na premier siècle première année na elekwa bakoko na biso anto biso ke na kati ya makambo nyonso tutoye na projet d'évolution du travail, il y a un monde nouveau. Projet d'évolution du travail, il y a un monde nouveau. Tolobi Congo et to sali bila mboka mobimba. Pour la prise en charge, il y a kobongisa ba province nyonso. Courant, il faut que tous les provinces ko tambola na système archaïque té ya kala. Bato kala te bazaka na ba courant té. Mais ça, il y a un courant qui est ça, puisque tout le monde est barrage à Inga, basali amweza américain en 1903. Ba calcula du fleuve Congo vitesse na yango e bandi bandalo wala bati na Kinsuka ba moni amweza na 100 shit. Oyezo ko pesa pression ya écoulement d'eau. Ba yeko tala na deux saisons na biso saison sèche na saison de pluie ba moni que na saison de pluie mai ezaka augmenté puisque mboule baksaka volume des affaires à mai peut vitesse ezaka makasi mena ilanga mai sabesaka nde batiaki ba dynamo na ba point de repère ya ba shit place shit ezoya ko beta e ba eko sala 100 millions ba câble connecteur na cuivre ba isoler yango ba couvrir yango na copal pona ko éviter otobenga lokola moto wana ezikisa kopal nde basalaki barrage à Inga plus ou moins 100 millions ya kilowatts ya ba énergie électrique oyo eza kuna mais soki totali distribution oyo ezo fonctionner barrage à Inga batiki kaka liberté ya 30 millions 70 millions ti lelo basalela tosalela yango te evanda na ngo akuna na Inga c'est que Inga a distribué kaka 30 millions. Il y avait énergie électrique, mais capacité électrique, il y a 100 millions. Il y a kilowatts. Ça veut dire qu'on a des délestage. Combien on a besoin courant, on a molili après une semaine, on a un faux système. Toujours on contrôler ministère de l'énergie. Donc vous voyez, courant est bisomon encore, mais pourquoi toujours on quoi madame Kamunios? Pour on dit même aux ministres de l'énergie, pourquoi? Énergie à Mboka, jusqu'à présent, province à de l'eau, mon côté, courant la province, province à vivre toujours dans complexe et infériorité. Par rapport à Mboka, Moussous, au coup de bateau, des fois courant par la mission, mais au moins, si dans la province, ma courant est allé. Il y a un topic politique ou à toujours à traiter, ma camouana nyons tout, na voix la communauté internationale bantou. Va dossier de Yamouato, il y a un topic Congo, pone bonga. Toujours là la diba et c'est ngonga oyo to voter programme to pe projet pour nous aller jouer pendant 25 ans et ko beta tina poto kuna wazo comprendre poto ba genza le ya tina poto po lolendo ya ba TV ya ba couleur ya kokumisa ka baninga esi la mutu na mutu siko aluka azongisa ferité ya mboka na epe aluka ndenya ko développer mboka donc ndeto ke na lolendo zo ke sila bamakamba ba TV ba vidéo ya pamba e kozali sous po batutu ba côté na distraction akomi na poto azota ba couleur na TV ya zo kanisa ke akomi soki na paradis mais paradis oyo tiki Congo eleki mokili mobimba ozo ba ko entretenir en moté ah mais yo zo lukaka Congo ebonga boyo mo traiter Congo ngo ozo zo ya moté sona na bongisa Congo nanto bika biso to botam to za déterminer to na programme ya sika programme wa ya mwande ko tikala. Pour la base, nous avons une continuité, il y a développer ce qu'on caboche, il y a beaucoup de choses à tout le monde. Pour baler ça qui est en pongi. Quand on dit que le projet d'évolution du travail, il y a un monde nouveau, tout ça la bilanga, il y a mboka mobimba. Pour la prise en charge, il y a bongi ça va province nyonso, kocha ba courant dans la province. Ce qui toye to kuti province à Congo, toute la province nyonso ya ba mabele Afrique, ezana ba courante to suspendre to peut sanctionner ba ministère nyonso et énergie. Pour ezana ngo étiquette ba ba liaka ba mbongo pamba, mais misala o ba senge ba sana ba sali yango te. So pe mindele mutu ba peksa bino bo tia ba province ba courant tozo ya kuna biso siko to ko par la force. Bon ozada mon konzi, olobi oza mon konzi ya peuple. Mais ozo ko décider pour na peuple te ba tout ba décider pour na yo. Bo umbu nde ngone zo bo mamboka.
Il faut se retrouver les milandés pour Umbuana, mais soit biso tofandi kako mon conditel dégage. Dozoe ba makambo ezo leka kulu cité to bi ke bazali ba prisonnier. Ti ba vanda la ba pouvoir wana mundele apesa bango ordre. Ya fonctionnement ba pesa bango ba code d'accès. A ko dépasser té. Oza ministre de la justice, o sala mibe ko bango ba pesiona ba article. Mais yo mo zo ko sa mibe côté. Yango do yesu ko to balola makambo, mutamta bando sala siko mibe ko na e, makambo tout déjà boza na maboko. Mais pour changer siko makambo peuple la longo na passe au bozela ni. So bo sali yango te biso to sango la place na bino pamba te ba koko balati siko biso ba pesi biso nguya le ko na nyonso ya boba pe ya ko bebisa maele nyonso ya mabe o ezo ko faire chier to ko faire nuire peuple na biso. Lelo banza bebo mo aseko o ba ko na biso etika la seko. Akansi bo mona papa Kabila asalaki service national bo mwende nini mboka evandaki na Italie produits alimentaires ya biso moko. Mais le quoi est musala na été ngana onde bakolo musala to vansa sko organisation to ye basko neni to préparer siko yo bilanga ya Congo mobimba to ya Afrique mobimba po to za bilanga ya Congo mobimba mbamo ba salaire bando bima ya biso nyos to kela te to za suna posa okenda ba poto te po bilanga Congo mobimba et vous allez bien déterminer communauté mutako gérer en pour la mutamuta zo ka part na ya revenu. Bilanga Congo mobimba produit wana et vous en avez loi auto bando sécuriser ngo poto e basko ndeni ni to dispatcher produit na biso na monde entier so to nito teke la ba européen to teke ba européen revenu ya budget na biso so ke ye ezali prise en charge ya ko bongisa ba province na biso parce que to moni mboka eza na bomengo wana bazo piller ngo et pas ba européen et ba européen bazui bana misala na bango ba tie ba mona bana misala na pe bazo yiba ayo peuple otire ne lokote. Atozo bote belesko ba na biso to bongisa vi na bangote programme ya évolution na bangote ya bo moyi na bangote ba vivre secondaire. Ato bika bitumba eza ba plan nyonso. Photo tcha siko justice elo ba nzambe na katika to yeba déjà que ba pesa ki au Congo. Ba pesa ki tout étendue de l'Afrique lo eza na bomengo wana ki bo konzo to sengeli to tambo anango il faut ezala ko sécuriser bomengo na biso to bima na ba loi coloniale. To tchande siko balwa na biso pona oise européenne ke omo iso yo zwa biloko ana Congo o zwa so felete o ko somba selon programme obiso to tche et so yo sombi ba budget wana eza siko poani pona ebongisa via bana mboka biloko nyonso nza ba pesa na Afrique mobimba africain deux fois zwa salaire mais to zwa te poani po eza na ba tricage mo na kati yango to bike communauté siko azwa ko contrôler na kam nyonso wana po aba do pesa mo na mboka nyonso salaire na e na biloko na nukaka o nzamba pesa na ba mabele na biso après ce que so to lito augmenter siko ambiance vie na biso to biso to ba ko produire pour jusqu'à présent to produire to zeka yezwa oya to koma faible to koma ba goyi il faut siko to abandonner yezu po to zongisa bokasi na biso nde to lobike projet d'évolution du travail ya un monde nouveau to sa bilanga ya mboka mobimba pour la prise en charge ya ko bongisa ba province nyonso. Tout ça va courant, toutes sortes de matériel dans la province pour la kolongola complexe et infériorité. Kosa la banzela ya sika. Na ba province nyonso pour banzela tout est dans la province ba mine mbastika kyang ezali pour la intérêt à métropole. Pas la biso kuna na Congo banzela na le pont dem tasalaka to ba chemin à projet de fer entre gare centrale na Matadi entre gare centrale et aéroport Anjili, nzela ya train, banda gare centrale et aéroport Anjili, ndenge wa Léopold atika projet na peut a financer ba mbongo na pour l'intérêt à métropole ezala ki suka na aéroport Anjili te mais ezala ki ebeta otobenga Lubumbashi et bimi ilebo Lubumbashi et contourner ti na tika kasamwanda na port ya banana. Pour la coupe, ça toujours biloko na ba province na biso ya ka bango ba en question na maison au basala qui ya métropole après batinda en Anvers pour la Belgique. Nzela gare centrale ba Congo 1923 toujours to lobi tout ba intérêt za leka ya ba mindele mais biso ba to muindu ti lelo na to sel banzela te ya biso moko ya ko fonctionner mboka pour na ko benda produit zo pour la kuna na ba province et ya donc le gouvernement congolais soki bazali bato mayele bakoluka baye bandeni bakoyi ko encadrer ba province ezo laisse sa capitale mais bozo soin na ngote
bobi ke bino nyonso bouta na ba province mais tant bokomi na capitale elenga capitale ekoteli bino mutu alingi so okeva na province azate yango bokomi kosundola province ko biso toye kozwa charge ya mboka mobimba so ozali mokonzi to ozali mokengeli ya peuple na yo il faut ozwa soin na ye na makambo nyonso yango siko biso toye kotravaille na place na bino so bobongisi te peuple akolinga bino lisusu te akolinga bato oyo bakozala na vision ya kobikisa ye ya kolongola ye na pasi nde tolobi ke projet d'évolution du travail, il y a un monde nouveau. Tozo kenende to sala bilanga ya mboka mobimba pour la prise en charge ya kobongisa ba province nyonso ko tia ba courant na ba province nyonso toutes sortes ya ba matériel pour na kolongola complexe infériorité ko sala oto benga lowa banzela ya sika na ba province pour na développement ya mboka emona bilanga ya chaque pays africain pour na kozwa responsabilité du monde. Yangonde fonds de production bantou, pe fonds monétaire bantou. Yangonde ekobanda sikoyo ko defisa bapaya bamakoki akopesa otozo benga lokola akopekisa makambo itali kolona bilo na bangre chimie azopekisa makambo itali ba artificiel pe ba pollution artificielle. Puisque ba pollution artificielle oyo Europe azosaela ezoko bebisa fonctionnement spatial ya mokili so bomoni kuna lelo botala hiver na bino ya kala na ba hiver a lelo bomona ngo ekomi différent botala moi na bino ya kala bando na Europe na o ezobima lelo ekomi différent c'est que bozo détruire mokili mais à partir na bino nde mutu ekobeba bokoka so ovanda kuna te bokokima puisque biso za na grand réserve ya azote. J'avais dit biso mkomote Afrique wana ekobeba mais bino nde mutu bosali makambo mbangu ba ville mususu na ba France na ba États-Unis na ba mboka ebele ekochola na ba mai puisque bosali ba usine elambi ba matière première milingane matina désordre na likolo eke kuna kangami ekomi ba pollution artificielle mukolo ekozwa dessoudrement. Il y a 5500 degrés, il y a un rayon soleil, il y a 5000 ampères, et il y a provoquer un boulot et des dégâts. Il faut protéger mon client, comme la communauté internationale, il faut que exploitation, pour que exploiter en Europe. Dans le camp de Malabissu, il y a Kolongola, ordonnance loi au bâti de la biso, Tobi Misasuko, loi royale. Lilo banzambe bo mo seko ba ko na biso etika seko to lobi to ko sala pe susu bilanga ya chaque pays africain pona kozwa responsabilité du monde to kozwa monde mo mana responsabilité entre maboko na biso makambo ba sala kuno batindaki bake kabola biloko na mboka moko wana ezali magui ezali kozongisa mémoire na biso sima po ba yiba ka biso ebele o ke zambi sana bango te eza sala na yonde muto ba pesa bomengo il faut s'organiser. Tosangani Congo, Kinshasa, Brazzaville, Angola, Bamboka Nyons, tout, Tokokabola, la répartition. Tous à 4 positions. Toko joue partie centrale. Azan organisation partie ouest, partie sud, partie nord. Tokokabola, puis c'est Afrique l'est Azali, Afrique ouest Azali, Afrique nord Azali, Afrique au Petobenga sud Azali. Mais biso Nyons, wana toke na unité. Ni poto réaliser ba makambo nde tolobi ke esengeli to sa bilanga ya chaque pays africain pour na tozwa responsabilité du monde so to sa bilanga ya ba pays nyonso africain to sangisi yango ebimisa biso fonds de production oyo ebimisa biso pe fonds monétaire donc fonds monétaire oyo ekoleka fonds monétaire oyo evandi na Suisse pour fonds monétaire evandi na Suisse bazali ba miyibi bazo profiter na bomengo ya bana mboka. Mutu contrôler ngwazate papa Mobutu alongwa pouvoir biloko ya bando bomba kuna na fonds monétaire na Suisse nani opesa biso calcul la budget wana mais biso le bec cahier de décharge azala ba compte wana nyos tout eza ba compte bazala un exercice makambo tout bazo bomba kuna cahier de décharge à contrôler ça veut dire Suisse il faut se préparer bon quand ça te que ba bomengo nyos biloko nyos bozwa ya ba compte Afrique ba bombisa kuna ba misala na bino botika na bo quand c'est que Africa za sa contrôle tokoya kuna pour ça la contrôle. Ya makambo nyonso tu topesa bino ba détermination ya ba budget nyonso bokanga kuna pona olakisa bino ke
biso tozali ba moi toza ba boule du soleil liloba nzambe bo mwa seko oya bakoko na biso ekotikala seko donc yango tolobi yake tokosala bilanga ya chaque pays africain mpona kozwa responsabilité du monde yango nde ekobimisa biso fonds de production bantu mpe fonds monétaire bantu yango nde ekobanda kodefisa bapaya mbongo to mpe bamakoki puisque bango baza eloko kodefisa biso te biso nde tokodefisa bango aye kopekisa makambo etali kosala bamisala ya mbangu olona biloko na bangrais chimie eza condamnable toujours ya samsa mundele baartificiel bapollution oyo ezokodétruire atmosphère ya nzambe e ekozongisa biso badégâts après tokoma oloba nzambe alobaka oboma mokili nzoka nzambe aboma mokili te tokosala babilanga ya chaque commune mpona kozwa oyo tozobenga lokola propriété ya bacommune mpe élévation des projets ya bana mboka emonana mpona développement mpe évolution ya mboka ya sika oyo tobengi Congo ya sika ça veut dire tokozala bilanga ya bacommune na commune akozala bilanga na ye e bilanga wana ya commune production ya produit ekozala encaissé tokopesa baplateforme ya makambo nyonso ya organisation nyonso ekotambwisa biso liboso so tozala bilanga bacommune ezaka mosala so ye mwana mboka aza na projet na ye eza na place oyo ekozala déterminé mpona korecevoir baprojet basali faisabilité soki ezali vrai projet bakofinanse yo bafinanse yo mpo ani mpo odéveloppe projet na yo mais ntango odéveloppe projet na yo ekozala si raccord ya koyeba ke revenu ya projet nyonso ebandi koproduire yo mpe okozongisa mwa quelque chose esika bafinanselaki yo c'est comme ça tokotambola mpo lelo bamidele baoleka biso mpo baza na privilège ya nyonso bato baza na France soki asali mwa projet bakese eza kuna oyo akende soki baconsidere projet ne par rapport à faisabilité bakopesa ye budget mpo aévolue na makambo wana mais bango baotala revenu oyo ekoya na nsima par rapport à pourcentage to ndenge basala ye coopération wana mais biso eza tena na financer projet ya mwana mboka le makambo tu mayele eza kuna na mboka mais ezoopola mpona nini mpo bakotisa biso mitema mabe mpo ani mpona tozala eleve te totelengana aka tobandaka na buzoba me tobi mopepe ya nzambe ya mpungutulezo ya mbanza pelela na nzela ya mvulusi mbango ezoya kozongisa biso mobimba ya manso oyo tobungisaki mpo tolakisa sikoyo vrai face na biso tolakisaki biso nde moto otambolaka na nzambe kasi ezali bango te na tobike tokosala bilanga ya chaque commune mpona kozwa propriété ya bacommune nyonso élévation des projets ya bana mboka tokozwa communauté abandi kotala baprojet ya bana mboka mwana mboka aza na problème alingi osala eloko songolo ezali avantage il faut tosoutenir ye mpona eloko aso esalami ezali bolamu ya mboka totika kokanga mitema po so tokokanga mitema eza lokola biso mo nde tozokomiloka mais so totali mboka ngo tala baeglise nzoka nde tolobi ke bato nyonso baza na kati ya baeglise ezali bandako ya baza bolo po boza ebele me boyokanaka te mpe bandako ya na mboka na biso mboka bwana ekota na mabota topesa ye deja makambo ya bafulu eza na Kinshasa tobaki ya ndenge mbuta soko eza na posa bafulu esila yaka topesa o secret ya kolongola fulu puisque bafulu wana mosusu eza kuna ezali ya milimo ya soloka bafulu wana mosusu eza kuna ezali mpo bato batondisami na misala ya nkuku mpo ndoki alinga kobanda place ya bosoto lokola kindoki nyonso eye kuna na Afrique bamagie baloge batondisango kuna yango bazomema biso toujours na système ya poubelle mpona nini mpona bafaire avancer misala ya soloka mais biso olobaki ke tobota mpona kosisa bafulu na kati ya mboka puisque papa Mobutu na papa Luambo nde bakendaka na Inde kokutana na bademon mibale tolobaki Ratchasa na Kinaras donc mpona mboka Kongo ebonga bafulu elongwa na capitale Kinshasa esengeli toboma kombo ya Kinshasa eza kombo ya deux démons Kinaras na Ratchasa yango ebimisi Kinshasa donc kombo ya Kinshasa ezali formalité ya deux démons indiens badémon wana bavandaka na bapoubelle balingaka place bapoubelle tant que toza na kombo wana ya Kinaras na Ratchasa poubelle ekosila te ata basombi bacamion ya salubrité ye wana bwanda omona kaka ke rien ne marchera po mboka ezotambola na magie na sorcellerie na makambo tu bolobaki yo te na kombo ya Yesu bolongi bademo nzoka nde bino moko bozotambola na Yesu bino moko nde bobombi bademo na kati na bino
dans ce côté yo ça nous pour les que Jésus tous en confiance na été pambate anzulu simbo cannabis mboke to da bomengome ekomi na ba poubelle likola nini likola o espoir pa Jésus akoya nzoka za mobola ayaka ndeko yiba bomengo ya biso batu mwingi lilo ba nzambe bo mwaseko wa bakoko na biso etika siko ya to bike to kosala babilanga ya ba commune nyonso pona kozwa propriété ya ba commune pe élévation des projets ya bana mboka emonana pona développement pe évolution ya mboka sika oto bengi Kongo sika. Notez bien, détermination ya cahier de charge ezali koloba na biso ete pona koyeba bakonzi oyo bakosala pona bolamu ya bana mboka esengeli basala na elobeli na biso, technique na biso, raisonnement na biso, bonzambe makambu nyonso na lolenge na biso. Donc wana koyeba bakonzi oyo bakoya na idéal ya kobikisa biso peuple na bango to ya kobikisa bana mboka to ko travailler pona ba intérêt bana mboka, il faut baya na elobeli na bango. Faut baza na souci ya Congo. So to monika ba konzi bazoke na mbango bombisa mbongo na Suisse kuna na Fonds monétaire, ce sont des escrocs. To yeba ke bato wana ba bombisa mboka te. Po bazoko dépendre ba mindele biso za suna kosa dépendage te. Boloba déjà bopesa que indépendance 60 na 1960 bato ba feta kuna mais biso la communauté internationale Bantou to reconnaîtra le 30 juin comme jour d'indépendance Tétolobi Congo Kinshasa na noa indépendance tisiko toza toujours na boumbu Afrique bobimbana toza indépendance puisque ba preuve ezali o tozo travailler toujours pour na bapaya donc tant que toza qui indépendance soki tozala qui libre et lui ba faut travailler selon biso on to lobi a que notez bien détermination à cahier de décharge to cahier de charge ezali koloba ete pona koyeba bakonzi oyo bakosala pona bolamu ya bana mboka esengeli basala na elobeli na biso ezali minoko na biso mais ba gouvernement tout Afrique toujours ba complexé ba travailler na français al français on peut ba yebi malamu te ay bondo zaka na ba mbuyema ko benda na ko kanza ke so bolo ba français de ko pesa développement mboka nzoka ndezo zong sabino na buzoba na ba gouvernement Afrique mo bato tcha ko minoko mboka. Po à quoi sert minoko wana eza minoko ba pesa poto bomba yango ebe atikela biso poto salela yango yango siko biso to yesikoyo poto tcha yango siko na kata ba gouvernement na nyos tout na ba ministère tout yo gouvernement oyo salela langa ba paya to ko déclasser to ko déloger puisque communauté aye azana na mindu kité mais azana maele belé la mibeko ya ko tcha likamna mesa donc lobi bwanya na maele ko la mesa. C'est que force communautaire est plus que Mindu qui puisse avoir la puissance à Bakake, avoir la puissance à Banzoi, avoir la puissance à Moupepe. Avoir la puissance, il y a gâchette de la grande puissance de gloire. Matadimayo, où est bloqué armement nyos tout le monde, peut refaire agenouer États-Unis d'Amérique. À partir de gâchette, tout le temps en tant que l'église qui manise les nèmes, tout bomba. Lobi kwa bana Congo alingite to bonga po ye azali mandia akoti na corruption pe ba kotisie magie ya oto zo benga lokola ya Cartier kuna na Angleterre yango zo pesa ke kizunguzungu azo saela makambo ya kimbangu le contraire ça veut dire azo zipa nguya ba koko to pe azo zipa valeur ya kimbangu yango biso bike ozana doa bo zipa valeur ya kimbangu te lokola to yeba kite siko to kutena ye mo atel siso bosolo to poursuivre bino tina suka to sa négociation te mais to sa la remise et reprise pour te comprendre que bino ba kimbangiste boyebi misala kimbangu te mais bozo précipiter pour exploiter l'argent bozaka la même système au ba papa na bino exploiter peuple congolais za mobola ba tongele vie sociale te mais ba yibi mbongo na e sango yokela e mao ko pesa ba espoir à lokuta à travers kombo kimbangu nzoka biso bia ki kimbangu adali mvuluzi bokoye ko sakana na ete ça veut dire biso to zo esco Chakwania maile likolo na mesa entre biso na bino bo déposer boyebi misala kimbangu te bozali loko te ya te kimbangu ya Yesu akoza balaye na Congo donc Congo asika a reconnaître kimbangu ya Yesu te kimbangu ya Yesu akoza la balaye o Yesu aza mutu mwindu tout wana eza ba fausseté makambo wana tout ezokende kosila tozokota siko na véritable programme d'orientation ya mutu mwindu pona abando kutana na revenir ya bolamu bo moto naye liloba nzambe bo mwaseko wa bakoko na biso ekotika la seko donc
touti koloba awa na makambo etali notez bien détermination ya cahier de charge ezali koloba ete mpona koyeba bakonzi oyo bakosala mpona bolamu ya bana mboka esengeli basala na elobeli na biso basala na technique na biso biso mpe tozali na batechnique na biso so totali technique ya kotumba mbisa okauka nde bakoko na biso bando kotumba na technique ya européenne ya bacote fumé ya biso eleki donc toza spécial mais tolingi kotombola bavaleur na biso te totika mbisa okauka tokoma opesa valeur na cote fumé nzoka biso obike biso nde mutu tofima mbisi kitoko donc cote fumé aotelema te na mbisa okauka donc tondimela mpe bakoko na bolamu nyonso basalaki mais soki tozaka baignorant pasi ekoya ti tokoluka to etya bosolo likolo na mesa mpona tokangolama raisonnement bakoko na biso mpe bazali na raisonnement na bango mpo ntango bayaki na mokili oyo balobi journée munde mzali kolakisa bakoko journée te akuti mpe bakoko baobengango mukolo aye o légume akuti mpe bakoko bazobenga ndunda olo akuti mpe bakoko bazobenga mai la lune akuti biso dali tobenga sanza aye verbe aller akuti biso mpe kuna bakoko mpe balobi nakei to verbe partir ça veut dire mutu na mutu aza na conjugaison na yango tobi ke mercredi oyo ezoya tokolobela table ya conjugaison de l'homme noir tozofongola badossier mpona toyebake bapronom personnel mpe ezali ya biso bato mwini baadjectif qualificatif mpe ezali mpo tokosanaki towangani bakoko mesiko bakoko baye sikoyo kobimisa nyonso na mpwasa mpo toyeba mpe ntina ya bomoto nga nao toza na yango so toza baignorant rien ne marchera wana topesi nanu détermination ya 16 000 personnes oyo bazali engagé na bilaka ya divinité ya mvulusi kimbango puisque tolobi détermination générale ezali 23 000 mais na 23 000 tolobi nanu 16 000 personnes nde baza déterminé na bilaka ya divinité mais na ngambu ya makambo oyo etali bapolitique toza na 7 000 personnes bazali na détermination ya kobatela mibeko ya mboka tabe na 23 000 tobi 16 000 personnes nde bazali ngana yo oyo tozofandisa siko divinité mais 7 000 personnes wana pour la base à la totalité à 23 000 bazali na détermination ya kobatela mibeko ya mboka asiko pona to bimisa 7 000 personnes oyo tolobi chaque pays africain to pe chaque pays bantu akopesa ba membre na ye pona détermination ya communauté internationale bantu mais quelques pays a osana droit akopesa ba membre était par exemple Maroc akopesa ba membre était Maroc actuel, Libye actuel, Algérie actuel, Tunis actuel, Rwanda. Bah, on a droit et on participer dans l'organigramme où il y a communauté internationale bantu puisque tu dis que procès to ke nango biso nyonso bitumba to ke kuta na croisement moko les décisions la finale que tout ça va mindele pour makam tout au ba to potana nango et le moko esimbate et ko créer sur ba grande confusion. Tous les amis, nous avons mais de 7 000 personnes, bazali na détermination à combattre la mibeko ya mboka. Donc chaque pays bantu a copé ça, ba membre naie pour la détermination ya communauté internationale bantu. Chaque pays bantu, chaque pays Afrique a copé ça, ba membre naie, mais sauf le lobby Maroc a copé ça, Algérie a copé ça, Libye a copé ça, Tunis a copé ça. Pourquoi nous a copé ça? Puisque tu le vois déjà que les Marocains au bazar lelo bazar ba propriétaire mabele au Maroc te puisque ezalaki terre ya batu mwindu to pesa exemple ko ka songa zalaka a muluba abando kovanda a mais ayaki kondima ko signer pour ba européen ba somba ba esclave a to bando kanga ba esclave awa puisque ba força ke ko forcer to lobi a eza mabele batu mwindu mais to moni ba européen ba sali politique na ba Arabie Asie ba ye ba aujourd'hui ba noir ko bazalaki awa ba botisi bango lokwa bazalaki ba peau jaune na métissage nde ba yo bota bana o donc bazalaki ba 50% Arabie Asie 50% ba tumundu ko bazalaki na ba territoire o alisiko avant to zo ba délégation oyo Maroc a kopesa biso to Tunis a kopesa biso to Algérie a kopesa biso to Libye a kopesa biso to Rwanda a kopesa biso faut déloger na nous ba occupant o nyos en to ba occupation
ya Afrique mobimba ezali sur tout le plan lelo pyramide ba contrôler bana ba contrôler pyramide ba arabe mais ba arabe baza na Égypte lelo ba contrôler pyramide sous contrôle ya ba européenne Angleterre ye mutu a coloniser ba arabe wana baza na Asie et o baza na Égypte ça veut dire baza ka lokwa étiquette Angleterre a tia bango wana ba dévoiler secret pyramide mais sous couvert d'Angleterre, donc Angleterre a contrôlé la pyramide. Bah, au arabe, baza kuna, baza vraiment basket. Donc, depuis que tant de former communauté à 7 personnes, au pour tout ça, total à 23 000, 16 000, bah aussi ma divinité. Et vous avez souvent été comme pasteur, bah au quatre, bah poulos, qu'on multiplier l'iwaté. Ah, ils ont asuko bonzambe. Il y a biso moko technique, il y a biso moko elobeli, il y a biso moko, il y a on est pas bengi kimpuanza, il y a on est pas bengi véritable indépendance. Mais yo aujourd'hui indépendance aux autres temps na minoko bato ozela biloko balambela na cuisine européenne et ya sans vérifier yo zolia ta baleso michopa mutu okolia kaka parce que bako bako fongola biso misto ko mona ke biloko ba basala kuna na kulus ba sa biloko mabe katokotika yango ekotulata ali à ce moment là ne mutu na mutu sikwa ko courir mbangu na oya ye donc makambo ya mwana ezo bako bazo bloquer nyosu pour la mutu muta sela oya ayeba importance pourquoi basala ko mbisa kawo lelo yo tiki mbisa ko pesi valeur na code fimi nani aza zoba izi na mbisa ko chango wa nani akosala ozela ba européen basala cho izi na mbisa ko le kuta yo asiko ba izi ni wana nyonso po ba provincial ne ando biga makamu nyonso tozali déterminer pe to botami na lokito ya bambuta za bantu pona tozongisa réalité bo moto na biso de façon to bando kuta na bolamo bo moto na biso. On dit que les Arabes au bazana Algérie, baza ba propriétaire à Kounate, bazali ba envahisseur. Au bazana Tunis, na au bazana Libye. On dit que ba pays oignons tout na Rwanda, bazana accepté au pesa biso ba membre na bango poto boyi tripotage, to boyi tricage. Avant tout ba membre ya ba pays auto tangi auto tia côté par rapport ya communauté ndenge ko salema elingo lobake to déloger dans le peuple oignon tozong sa bango na ba place ba utaki na base al tozong si pe ba propriété ya ba mabele o après to bandi o traiter siko ba dossier wana puisque le quoi ba botaki 50 ya biso 50 ya bango to koyeba siko ba lié moko ba réservation o to ko kende ko tia bango na bolingwa nzambe mais ko za te ke ba yo ko kipe biso ti na poumon ya bo moyi na biso ilo ba nzambe bo mo aseko o ba ko na biso yo tika la seko. Communauté azali na détermination ya ba plan nyonso justice oyo ekosala na favori ya bana mboka donc toyo ko transformer la justice ezo sala na kati Afrique ezali injustice mais bango bazo benga ngo justice ezo opesa mwana mboka avantage te mwana mboka uta na pays étranger aye na ba projet na ye atongelo ko mona kata mboka au moins taxe bazo futisa ye ezo lia même na fond ya commencement ezo lia même ezo dépasser même mbongo mutu azo linga bandela projet na siko mwana mboka bozo tia panzi ko me ba paya bozo pesa bango avantage ya to bibu kibo konji wana ko travailler ko pesa accès pa ba paya mwana mboka souffraka toza contre yango to bota mpona kolongwa siko ba injustice wana to tia justice ya solo ya to bika justice o ko bando sala na faveur ya bana mboka ya mwande justice to lingi justice o est dotée par des européens jamais et ko pesa mwana mboka faveur mais ils ont déjà na ba loi o e bando ko exiger biso to travailler ka pour les européens Sénat toye na Sénat oyo et ko bando ko sala toujours pour l'intérêt ya peuple puisque ba sénateur baza kuna tilelo ba ozwa mbongo ya ba salaire ebele mais bazo ko défendre peuple te bazo tala nde mabumu na bango na ba famille na bango asko to bike ba véritable sénateur ya Congo asika il faut pas travailler to ba loba pona intérêt peuple non bazalaka pona ba avantage ba salaire na bango tozoya ko contrôler makambo nyonso mboka mobimba to sokola mboka tozongisa yango ya sika tolongola makambo tout ezo ko faire chier biso makambo tout o ezo ko nuire biso ensemble ya ba ministère esala pona bolamu ya bomoto na biso
On a que tout le monde a une occupation étrangère, il y a un qui doit faire chier, il doit faire nuire, tout le monde a une occupation bantou. Donc, on a bien que communauté azali na détermination, il y a pas plan nyonso. Justice o eko ça na faveur, to na favori, ya bana mboka. Sénat o eko lobela l'intérêt du peuple. Ensemble ya ministère et ça la pona bolamu ya bomoto na biso. To tambola na occupation bantou, non l'occupation européenne. Communauté aye kozongisa chaque peuple na territoire na ye. Donc communauté aye kozongisa chaque peuple na territoire na ye. Lokola ba marocain, ba libyen, algérien, tunisien na ba rwandais o bazali lelo puisque tolobaki kuna tozana deux formes ya bato o bazo occuper Rwanda wana. Mais en 1960 avant l'indépendance à mon topé triqué, il y a mabélé na biso kuna ndelo ezalaki te entre Congo, Kinshasa na Rwanda. Ça veut dire frontière ezali na ngoka ya mabélé. C'est que tout le monde kuna pe ba envahir donc ça ba territoire biso mais et comme sous l'occupation de bato batie des ordres za ba mindele po ba on ba kati ba mboka biteni allez. Bato ba komi na bulu yeke batu musu baza ba propriétaire mabele te ba yoko CG wana ya kaboli ba minduki. Ça veut dire yende mutu azali base to hauteur ya makambu nyonso. Na to lobia ke communauté aye kozongisa chaque peuple na territoire na ye. Lokola ba marocain, ba libyen, algérien, tunisien na Rwanda actuel otozali to kozongisa bango nyonso na Asie pona to exploiter sikoyo avantage bantu. Ça veut dire tozong sa bato na nyonso na source na bango ezali Asie. Na kati ya bato na nyonso ba msusu bazali na ba mélange européen. To détecter ba makambo na nyonso pona to yeba mabomba nya makambo nyonso eleka endeni. Notez bien, détermination de mémoire et du savoir bantou. Voilà ma communauté a eu en place cette détermination. Il y a mémoire et il y a savoir bantou pour na totambola selon biso batu mwindu. Communauté a eu contrôler ba conditions sur l'Afrique. Ça veut dire biso la communauté internationale bantou toye na contrôle administratif. Il y a contrôler ba conditions sur l'Afrique pour batu ba contrôler bango za ba européenne pour bango ndem basala bango na forme wana. Mais biso mo ko forme wana eza forme zo ko détruire mboka et ko faire évoluer biso te kati ba dozong sa biso sima. En to bito yesko na contrôle wana donc détermination communauté et loko là-bas, Tunisien, Algérien, Marocain, pays autres benga loko là, Libyen, naba Égyptien, actuel au Bazalelo, Pambate, Bazali, ba occupant, Topé, Basali biso, occupation d'exploitation, paix, d'élimination des générations. Donc, bamitif na bango ya mwana par rapport à ba dossier aux communautés internationales bantou à nos retraités tout le bique batouana tout basali biso occupation des exploitations paix occupation d'élimination des générations basali biso occupation ya contrôle des secrets basali biso occupation d'assises basali biso occupation ya conservation.
Ako piller biloko na biso tina ba pyramide ko zwa yango mutu mwinda ala suna force te moya contrôler asambisa bango ke biloko na bobimisi bo ke nango wapi po eza mabele na biso ezali biloko bakoko batika ba trace siko bango bakoti kuna bazo bebisa mutu akoloba azate po nyonso deja ekoma ya bango yango tobike biso siko ba mundenge to botami to yebo to récupérer ba territoire na biso to ba nosas ko misala comme c'était prévu. Rôle ya communauté internationale bantou, rôle nabiso ezali protection ya tout étendue nabiso le poso moindo pe Europe, Amérique. Donc on a protection du monde, to kenge la monde entier. To tayi bino kuna ba Européen bo chuba basoso batonga bazoko kwa suko lela kokodio côté to monike fécondation neza ya mbangu to koya to kangi bapula nyonso oyo ezo fonctionner kuna na Europe basoso wana bakomela te mikwa na bango eza pete tant bozolesa peuple nzambe ale ezo bebisa nzoto bato moya bazana ba longue durée à vie ezate domoni boloni ba biloko ekomeli mbangu ekoli mbangu ekomeli te ekozala interdit communauté de mtu abandoko interdit makambo nyonso puisque totikela bino tembele mais poche désordre na kati ya mokili. Dapona mukolo lelo to suki bongo zakumba azana biso nyonso elongo akabela moko na moko likapote kala sebongo bongo neso mwene pona mokili mobimba. Yo moindo nzambe alingaki yo utakala yo moindo loposo nzambe aponaki yo moindo yo bosani kombo ya bakoko solo lobi kona yo ejali wapi. Oyo moindo nzambe alingaki yo utakala yo moindo loposo nzambe aponaki yo moindo yo bosani kombo ya kimbangu solo lobi kona yo ejali wapi. Awana se nzambe alingaki yo atindi mvuluzi kimbangu lelo elaka ekoki ya kitina peve ya Kongo tokota salisusu nani na seyo. Nzambe ya bakoko na biso nzambe mpungutule nzambe nzavelela tobelelio na kombo ya bakoko na biso 15 o babungaki na etando ya Matadimayo na tina ya kopesa biso limemia ya kolakisa bokasi na nzambe kati na biso batu pe batu baindo o mokili mobimba opesaki biso bomoto o tozali na yango lelo pona kotombola lokumu ya kombo na yo mvuluzi kimbangu yonde ofongolaki misu na biso na nzela ya soi na yo pona tokundola mabombami oyo otindaki tosalaki yango ya kozwa nzete ya bomoi totia na mai pe tosangisa yango na bomoko ya Matadimayo pona kobimisa mupepe ekangamaki. Tobeleli yo nzakumba na kombo ya milimu na yo minei o esimbi mokili mobimba mai moto mupepe mabele bapesa biso nzela ya kofongola bizibele minei oyo ekangama utakala pona kokangola mboka Kongo pe kokangola mokili mobimba pe kosikola mokili mobimba na tina ete tozwa bonsomi na biso na maboko ya kolongola biyema magie pe nyonso ya soloka o ezali kozongisa mokili sima kosangisa nzete ya bomoi na bomoko ya Matadimayo ezali kopesa mbonge ya kopumula mabe pe bolamu ezwa esika pe kozongisela biso bokasi ya manso oyo tobungisaki pepe na bino ya peve ya Kongo ekotaki na se ya mabele pona kosangisa nguya likolo na se
pona ezinga manalizita lukongola bomo ibwaseko natina ya kobatela elikia natina ya kobetela natina ya kobatela elikia ya bondeko oyo ekobatela mobimba na biso baye tokoya kokokisa mokano ya manso oyo tobungisaki utakala bolobaki yango polele ete mukolo yango bokomonisa bilembo ya matandala na mbula na nzambe pe mukolo yango bokolakisa biso bokasi na bino na nzela ya bilembo nyonso na nzambe. Mukolo yango manso ya mokili ekobongwana ya sika. Mukolo yango bokofongola biso misu mpona tokutana na bolamu ya bomoto bwa biso oyo tobungisaki. Topesi matondo mingi na bino bakoko na biso elongo na nzakomba. Pamba te bitumba nyonso bobundaki nde eyano ya lobiko na biso. Kombo na bino ekumisama elongo na nzakomba bobikisa libota o katina kotelengana. Bolakisa tina ya pasi o bomonaki bakangai bino fongola o monoko lokwa nyama na zamba kasi mupepe na nzakomba solo elongolaki bino katina minyololo nyonso moi mwa lelo biso pasi moluti tozangi esika ya kozwa lobiko bolakisa bokasi bwa bino na nzela ya pasi nyonso bomonaki soki ya solo bonyokamaki mpona kolongwa liboto katina kotelengana emona na mpwasa mpona bisengo ya mitema na biso ezongela bomoto tozali nango lelo tolongwa katina mawa tolongwa katina kotelengana misu na biso mafumwa mpona toyeba etina na nzambe kati na biso loposo moindo lokumu na bino bakoko pamba te bobongisaki nyonso na tina ete biso tokokisa mokano ya yenda ya bisika bino bosukelaki etikala se bongo liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoko na biso etikala seko totondo etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba tomilengela mpona makambo etali nteke tope feti ya le 17 décembre feti ya Congo na feti ya le 17 décembre tolobaki deja ke repa obiso toliaka na feti wana toliaka banyama makasi dans la feti ya Congo banyama makasi toliaka bampakasa soki oza mpakasa te na Europe kuna toliaka basombo ngulu azamba toliaka banzoku o babengi elephant toliaka bambala et feti ya Congo to travaillango na puissance à argent pire peut to travaillango na puissance ya cuivre éteint to selaka or so boza ba chaînette ba or to pe ba bague mutamta préparaka or na e to kozana nango na feti ya Congo yo mo simbi or na obiso to saka makambu esili ozongsi or na yo là c'est zalaka soko lata ko lati donc to za makambu ebele o to sala na mukolo le 17 décembre mukolo oyo bapesa mboka na biso kombo Congo etikala sebo liloba nzambe bomo aseko oya bakoko na biso ekotikala seko topesi matondo na bakoko ya mukili mobimba mpepa peva Congo efongo ya boyebi na biso pona tokuta na bolamu ya bomoto bwa biso liloba na bino ezali nguya ekotelengana te lokwa mayebo na kata zamba tika ete ekokisa biso mokano ya manso oyo tobungisaki pona tokuta na bisengo